Donc bango, mpona bango, comédie na bango mpe mosala na bango esukaka na groupe na bango songolo. Mais babosani ke en dehors ya groupe na bino, il faut luka barelation mpe. Parce que ntango oloba bongo, etamboli ya Diana kasi ya nde? Oh non, nazoloba te mpona koattaquer Diana. Koattaquer te. Non, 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 oyo eza important, toluka tosauve âme ya moto et non to noya suna te tobake mpona mutu wana kutu asalaki boye, bato ya théâtre babwakelaki boye. Non, bato babetaka bato bakara eza babana olemi so bamike bayebani te, bazoya ya sika. Bato bobuda na théâtre, botikala no obude bato bakolo kobude kutu bango bacomprena. Yo mpo buda fiston sai sai comprendre. Ya fiston, ya fiston. Voilà, merci beaucoup, fidèle internaute abonné de Feza TV RDC. En tout cas, le plaisir est pour moi. Roé, bah, vraiment, vous avez bel entrée en kolanda biso. Et puis, vous avez s'abonner massivement à Feza TV RDC. Et ça, la biso, vraiment bien. Moi, c'est toujours votre Isaac Luchiko à la présentation. Et un grand merci comme ça à maman Bella Dinganga. Maman Bella Dinganga aussi. Un grand merci comme ça à celui qui est derrière la caméra, Jacques. Et puis, pourquoi pas dire aussi un grand merci à Guillaume Tingani, le conquérant. Cadet Tsudi du 21e siècle, Christian Moukoko, Stevie Sombo, leader ya Maroc. En tout cas, vous êtes tellement nombreux, hein, bato bosoutena vraiment Isaac Lushiku. On est toujours ensemble avec vous et toujours comme d'habitude, je ne suis pas seul, je suis accompagné d'un des artistes, comédiens, en même temps confrère na nga, Tobe Tabitana, moi, masolo ebele, par rapport à l'actualité, où ils ont dominé sur théâtre congolais. Et lui s'appelle Lalou Maleba. C'est avec lui que nous allons devoir nous entretenir tout au long de cette émission. Lalou Maleba, bonjour. Oui, bonjour Isaac Lushiko. Bonjour na bato tout baolanda biso en direct ya Feza TV, Feza TV. Namoni Bela Dinganga, la patronne, mon ami Bela Dinganga. Nabosana pe te Trésor Cordon, Cordon bambote no yango wana. Mbote ebele na mobos RK Muchanga Champions League. Nabosana te na mama formidable en direct de quelque part. Donc voilà, donc ngai Lalou Maleba la bière. Voilà. Voilà, Lalou Maleba la bière ka ndenge aotoloba wana. Apparemment, Lalou, c'est comme si makambo côté non besoin qui est moins vrai te. Bato ebele baodéclarer Lalou Maleba, baomone vraiment sous trop te, contrairement na ndenge ezalaki mpe liboso na télévision. C'est là dû à quoi? Ah bon, ah wana bato wana soki baotala bien te, bato wana balimbisanga vraiment, baotala bien te, po bato lokola bamama Gislaine, bamama Gislaine osanti restaurant moko ya kitoko GM. Donc mosika te, bato tout bana mposa balia, bamela bien na cadre moko ya propre. Donc restaurant eza moko na Bandal awa, GM. Donc juste na prince ka ya bloc Isangila avant virage oya wana, omonaka panneau moko ya kitoko, bakomi kaka restaurant GM ya mama Gislaine. Donc soki kutu mare kutu aire mo akoma bilalo oza mystique mikolo oyo moto oza wana sikoyo, bato yango soki bato wana batali bien te, po lelo donc tozwi mpena possession na maboko, comprendre. Donc wana napesaka bamerci mingi na Naomi Barcelone, mpo bafilm oyo tolandana, en tout cas namoni commentaire te. Donc commentaire, moto abattre ngai na commentaire aza te, oza komona. Donc bato baotala ngai, baotomona film na biso Barcelone Grignotage, tojoue na bato tu oyo oyebi ya nzonzing baza, mais nazwi possession na maboko na bacommentaire. Donc mosala vraiment ezosalama bien. Donc nga kotie na nga na koloba, j'ai vraiment ezokenda bien, j'ai vraiment ezokenda bien, mpo soki déjà bafanatike oyo balingaka biso, soki bazwi déjà temps okomelo na commentaire de bapaul Mwamba, papa social, mwana elaka en direct à France nabi Lalou, c'est bon. En tout cas walibanga acapturer na bamessage, ozo comprendre. Babebe Chiko Maneke ya Château Rouge te, annonce ko bébé Chiko niveau ba niveau aza ngomba na partir ba mikili wana, mais azwaka téléphone wana no petit na nga na namona moto aboye te. Mais est ce que nyonso wana eza te parce que balandako mpe déjà na kati ya Naomi Barcelone TV? Ah mais oui, kasi te, omoni mosala na biso okojoue, mais oyo ezalaka important, totala mpe bacommentaire eganga po oleka mpe inaperçu. Ozo komona yana bato mosusu ajoue boye, aleki mpe inaperçu, ni commentaire nini nini. Mais du moins biso soki tosalaka effort, lere nazwi espace ya tableau, en tout cas fa mémoire likolo mpona gangisa bato. Donc kotala batalaka ngai, yango esalaki wi bapusana so pembeni na nga mpo na mosala. Donc naza vraiment dans les bons, na mpenza dans les bons. Voilà, on est toujours dans les bons cas nde yo mo osi lobana. Mais aussi il faut faire la différence entre yo na bamaster na yo mpe oyo boza na bango presque kaka ya bagénération moko na ndenge ya bathéâtre yango. Ndenge otala, comment est-ce que vous excellez, yo na bango, différence ekozala ndenge? Non, tokende na biso bien, c'est-à-dire muna moto azobeta na coin na ye, donc muna moto aza maître na coin na ye, ozo comprendre? Donc tokenda vraiment bien. Ngai esengo eza, c'est-à-dire biso nyonso tu nde tobandaki, c'est-à-dire évolution ezali. Otali ndeko na kwene mpe kuna munduki, otali mpe kuna ndeko wana mpe na te bandeko nga mpo tiaka mpe bakombo na bango te. Ouais, oh, nga bato tu bayebi ke naka sans rancune. Ozala sans rancune, mais otanga. Donc c'est-à-dire nazwi nde, bon, na part ya ndeko nanga décor, aza bien, aokenda bien, aojoue kitoko na makambo ne ndenge ezala. Ozwi mpe na part ya Fifi kuna, ozali jeune mpe ezokeye bien. Autaki mpe Poto. Abetaki tour na Turquie. Non, oke mpe te ti lelo. Bato baozela bongo. En tout cas, bango bayebi nde tosololaka, c'est-à-dire vie eza molo molo, muna mutu ana ta na ye, epi ndenge aosala makambo na ye. Vision ya Fifi eza vision na nga te. Nga na vision na nga, décor na vision ne suprême, bato tout presque bana vision na bango. Donc oyo eza important, l'air moninga a évolué, tobeti maboko. Donc muna mutu azokumbela makambo na ndenge ne ya bien. Oyo ezalaki important, c'est-à-dire biso nyonso bakombo fe koma kotangama. Lelo bakombo ekoma kotangama, ozwi mpe telefone bonga na botourne lobi, bojoue mpa na nga lobi, ozo comprendre? Donc oyo ezalaki important yango wana. Donc na minute oyo toza vraiment bien. Donc ye azobeta, nga nazobeta, bato tu baobeta, je ezokenda bien. Donc différence ya koloba moninga aleki yo tututu, non, toza vraiment dans les bons, biso to. Ena motu moko tala biso boye, Bénédicte Atunako, la réserve de l'Éternel, afisenga boye so nakutana Lalu Maleba, natuna ye mpo na nini Lalu ase figura plus na banzonzingi oyo eza ya Naomi Barcelone ke oyo ya bato mosusu. Ndenge ezalaka ke tomona badécor bakipaka kutu te, mais yo plus ozalaka kaka na Naomi Barcelone. Est ce que carnet d'adresse eza molai te to nde? Non, nga kota carnet d'adresse, na kota carnet d'adresse kobuka na route te, comprendre? Bayebi, bayebi nga na bandi makambo ya YouTube lelo nao te. Et puis nakoti YouTube liboso ya bato ebele, donc liboso bajeune talent, nga nabengaka bango bajeune talent. Bajeune talent. Bajeune talent, liboso bajeune talent ebele lelo oyo baosala mpe fierté na kwe na bango. Donc soki ndeko na biso Bénédicte abi bongo, aza na raison. Pourquoi? Pomoni na Barcelone eza ndako na nga, c'est-à-dire nakojoue, naza posé, nakodirige, naza à l'aise. Donc eloko edérange nga eza te. Et puis nde naza boye na tante na banda kotombola telefone nanga, nanda kobenga na botisanga mpe non. Ozo comprendre? Mais du moins bato tu wana ya bachaîne bayebi ki Lalu moko azalaka, aza mpe messi kaka makambo. Donc na bachaîne toujours wana na ba RDC Comédie na joueur nanga, na tojoue na Connexion 24, ozo comprendre? Na tojoue na tojoue na ba Villa Nathalie, Villa TV, ozo bafilm ya makasi makasi ya somosomo mpe na Baleke TV, ozo comprendre? Donc ezodépendre siko na motu azokoma film ne akomi film abia te, fo nabenga Lalu awa, fo natiala mosu ndeko mosu awa, ozo comprendre? Donc kose figurer na bachaîne kilikili ezodépendre na acteur te. Po biso obondelaka te, toza na batana te. Ta na nga na concentre na mafilm, boss na nga RK Muchanga na Naomi Barcelone babimisi mbongo, nasali film na nga. Aleta wana na bazwa telefone ake kobenga yaya botiangako, non, wana quelque part naosopa, naosopa chaîne. Po biso Naomi Barcelone ya chaîne na libanga ya monene oyo bato ebele mpe balelaka, ozo comprendre? Bato ebele balela, sauf ke biso sikoyo tokaka na biso bato ya ntima te. Biso fongolelaka na biso bato nzela maboko, yaka sala, ozo komona makambo biso osala na Naomi Barcelone TV, na bachaîne mosusu basala yango te. Ouais. Est ce que ntango oloba makambo bino bosala na Naomi Barcelone TV, bachaîne mosusu basala yango te, tu fais allusion na bachaîne nini? Parce que En fait, bachaîne YouTube. Bachaîne babellevue mpe yali. Bachaîne YouTube, c'est-à-dire makambo biso osalaka na Naomi Barcelone TV, na bachaîne mosusu basala yango te. Ozo komona lelo kokokende bachaîne mosusu, oye na film, oye na film na chaîne mosusu, oye nango na histoire boye, bakobuka histoire wana ti osali mpe te, esili mpe osali yango mpe te. Ozo komona, babuki yo sandi, babimiseli oyo mpena baarticle, ozo komona? Donc osali mpe te. Mais biso na Naomi Barcelone TV, soko oye, tellement bosada motema monene, ayoki histoire na yo ya kobongisa, ye moko abongiseli yo so te, afotisa boye, afozongisa boye, ok, ça va, benga bato no déjà baobimiselo mbongo, ozo comprendre? Mais na bachaîne mosusu te, bachaîne mosusu bango moko nanu. Donc faut baproduire. Bango moko nanu, et puis bapona na babilo, même bana ndako mpele mosusu otie mpe film te, tomona na bachaîne mosusu. Parce que nde bino bosala bathéâtre wana, eza mpe na babilongi ezala ya bana ndako. Okasi bana chaîne na chaîne, bana coordination na bango, bana bureau na bango, ndeni bakumbelaka makambo na bango. Ozo comprendre? Biso na Naomi Barcelone mpe toza bongo. Donc c'est-à-dire soki moto aye, boss aza wana, ayoki bon lalu position eza boye boye boye, apesi ye mbongo na ye, apesi biso kasingo biso tolingaka. C'est bon, azwi mbongo, bandi mosala na ye, aye na film na ye. Ozo comprendre? Biso toza bongo, tofonctionnaka bongo. Yango moni sikoyo nga en tant que Naomi Barcelone eza wana chaîne ya monene na tante ya tombola telefone na bato banda osala yango kala. Soki tobi tosala yango te, tokosi. Tondo obenga mpe tondo obondela bondela mele bazwi biso soki batie biso na niveau moko boye oyo eza mpe likolo, oyo ezaki bachaîne mosusu babangaka mpe biso. Asikola azwa telefone na obenga otiangako, non, eza mpe na niveau te. Obiki eza niveau te te. Avant nakota na question moko, olinga natuna a na telefone na ngai oyo naa na voice ya yo otindela motu: "Mare, pardon mpena, bokoyitanga na video wana. So bokoyitinga te, esala bien te." Naa na voice bakoyitso na pièce wana na kombo ya chaîne wana batindela ye ngango, bayebisinga so okutani kaka na lucha yango. Botiango no esalanga bien. Nga mona mokonzi, nga mona video oyo ekopesanga, video nango epesanga ampleur oyo nga funa senga batianga. Nayebi so na kombo ya chaîne. Ili loba. Osali toyi kasi. Loba. Epavia. Ah. Omoni sikoyo nde oseki, omoni bato tu baotala, bacomprendre ke makambo toloba eza ya solo, oyo ozoloba eza ya solo te. Makambo so olingi okende nango, en fait omoni Lalu ndenge aza wa, aza mwana bamama, aza leki ya bayaya, aza yaya baleki. Ozo comprendre? C'est-à-dire soki na posa nakende na chaîne na ndako oyo oyebisi ngai na litoi wana, eza ku par voie ya audio te. C'est-à-dire nayebi ndako nde nakokende obeta kokokoko nde nakoti, nakotaka kuna, nakoti na frigo, na fongoli, na lie, na meli, na Mais ekomi ya batelefone su boye. En fait babongisa yango bien, en fait babongisa yango vraiment bien. Na te osala ba audio te mpona kosenga video na nkombo ya chaîne oyo otangeli nga, mpo eza deya ndako na nga, nakendaka nasala oyo nyonso nakosala. Donc biso baniveau wana kusu te, baniveau wana te ya kobanda kolelalela te, parce que bacomprena ke Jean Lalu ezalaka boye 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 de la mpe soki aokoma biki Lalu azali Lalu ojoue lende, Kevin ojoue boye, ozo comprendre? C'est-à-dire Darling ojoue boye, Eyenga ojoue boye, na okanga bisaka na ngai ya Fifi, nake na joue, nazwi eloko, nazongi. Donc voilà. Donc voilà, comprenez bien, botindeli yanga voice wana, Lalu apesi déjà réponse na ye, bien ke ake nango na mwa ndenge, mais vous avez vite compris que ye mpena so esengi akokende nango bongo te. Mais Lalu, tout à l'heure otoloba bandeko baye lelo na bayoutube obengaka bango bajeune talent. Bajeune talent. Ntango obenga bato bajeune talent, likambo yango wana yaki jeune talent esilikisi bato ebele, surtout na monde ya musique. Parce que na monde ya bino ya théâtre, bajeune talent nde banani? Parce que bato baye après yo na bayoutube, bango eza Ngai babenganga jeune talent. En fait jeune talent na biso, en fait biso yaka nango ya yaka nango ya kotumbolana. C'est-à-dire so lokuta nde so lokuta na Ronel Kosi, Ronel Kosi, ah, on a biso sikoma Thérésia, ah, mais oyeke balalo bajeune talent baye na bakisi ta bajeune talent oyo tozwi bona bayoutube wayanga mpe sikoyo na otumbole yo lenga na oleka na 2013 to na 2012 na RTG, yo otanga na Elikia wana 5e des humanités. Ronel ye so nabeteka prise wana mwa papa tia na singa no tia na se te. Donc c'est-à-dire ngai ne totumbola na bongo bajeune talent, donc tobengana bongo. Même badécor so amoni nga jeune talent, papa yo ba jeune talent, mpo ngai na yo oyebi place touti, oza jeune talent ya Fifi, oza jeune talent. Donc tokumbamaka bongo, tosekanaka na biso bongo. Wana eza nango ya sans rancune, donc tobengaka na biso bongo jeune talent. Voilà. Po tokota sikoyo na mwa vifi ya likambo na biso, parce que aux artistes comédien, toyebi ke mikolo toleka awa makambo elekaki tellement ebele sur baartiste comédien. La Duchesse asali boye, intel azongisi boye. Pour aller plus loin, patron na bino Naomi Barcelone asali longo kusu film ya grignotage. En étant artiste et comédien, bafe wana, comment est-ce que tu les trouves? En tout cas esengo ezali mpo tozalaka deya baartiste comédien. C'est-à-dire ata mbongo be moto epeli ndenge nini. Toyebaka, toyebaka kogérer yango et puis tokoboma yango. Donc ndenge moko moto epelaki, c'est vrai, mais toyofanda, tobi non, toza papa moko, mama moko, moto eboti biso nyonso eza nini? Théâtre. Donc tokoki komemamemana na baloyenge kutu te. Biso ti Mama Formidable asalaki film wana, Barcelone Grignotage, biso en fait to biso vivre en actualité. Eya lokola presse, tovivre en actualité. Totali jango mpe nde ezokende kuna, bakangisi bato kuna, basali boye kuna, balie. Ah, ye mo mama RK Muchanga, Champions League, film bopesa wana, bakombo topesi pesi bakombo Barcelone la turbulence, Barcelone abi. Ah bon, tobula ngo kaka nsima, ozo komona. Donc totali na titre na film, c'est-à-dire ebalani, mpo biso okendaka bongo. C'est-à-dire biso film na titre, en tout cas tosalaka effort ya kobalana, ozo comprendre. Donc toprofite kaka na mopepe wana. Heureusement mpe susu film eyaki fort, kasinga fort, ebeti lisusu film oyo Barcelone Grignotage oyo naoloba, nabeti bato na bacommentaire, ozo comprendre. Donc ojouer na bato loka bacaleb, bacaleb tokeba na blague te, c'est-à-dire Caleb ayebi biso petit nango amisi. Est ce que na kati wana mpe la Duchesse azalaki? Te, la Duchesse azalaki kaka te par rapport kaka ya mambo ndenge? Te, ba non, ba na casting azalaki te. Na film esengaki ye te. Donc seke mambo mpe kote mpe Barcelone na motema ya bapropos ya la Duchesse? Non, au Barça kutu la Duchesse aza président na ye te, aza président na ye kutu. Barça asala video moko boye, ayembaka à partir de la Duchesse boye, bato bacomprene yemba moke aseki Barça, babike Barça azwi mopanzi ya président na bango. Or Barça azalaki au milieu du village, ozo komona. C'est-à-dire mutu moko te asepelaki na makambo wana auparavant, mais l'air ve na biso aye kocomprendre que non, nazokisa ye mitema ya bandeko na nga. Asengaki baexcuse, tolimbisaki, elelo baza na bon terme na bandeko na ye, ocomprendre. Biso kuta na so bana, makambo wana etali nango, etalaki vraiment pena biso pena te, po Non, mais faut toza bana. Normalement etala bino te, mais il faut etala bino parce que vous êtes des artistes combien totala na matanga mwa chaque groupe ekabwanaki. Dans ce cas, faki etala biso bongo parce que kombo ya comédie esangisa biso. Mais sur le plan kikala, bayebi pourquoi bango na bango batushanaki bongo, c'est-à-dire un tel a touché oyo, un tel a touché oyo, bango na bango bata cd zokoma. Siko biso bata YouTube tolingaki mpena kokota yango mingi te. Yango moni bango mo nde babandaki na ndenge babomi yango, c'est-à-dire koloba ke toécartaki Mike la Duchesse na film, non. C'est-à-dire le tokomaka film, nayebi ke awa nana posa profil oyo le mosusu ya Caleb, ozokoma nabengi Caleb. En dehors ya Caleb, nayebi ke moto akolongola eloko moke ekozala mpe le mosusu, nde mosusu papa Serge. Omoni, tokomaka bongo. Soki esengaki profil ya Mike la Duchesse, nde tobenga ye, alingaka ajoue. Donc bato baa na bakanda te, oyo eza esengo. Déjà toyokana, makambo nyonso eleka, donc tozokenda vraiment bien. Film, merci na babone nyonso ya Naomi Barcelone TV na ndenge boconsommer film na bino Barcelone Grignotage. Omoni biso a mosala nde ezosalama. Biso tona te ya bafutilité te, ya bapamba pamba pamba te, biso nde mosala, ocomprendre. Biso nde mosala po bientôt, parce que film eleka déjà, Coup fatal ya Marquis de Killer déjà oleka wana déjà, ozo comprendre. Marquis depuis Canada, mais film nde ezoleka awa na Barcelone TV. Donc mosala ezosalama awa. Maleba maleba, omende tovanda espace na biso ya kitoko. Ya kitoko, GM. Voilà. Bandeko na biso Donc, tobaza, grand pote na biso derrière la caméra, Jack, ya kitoko ya osakana te. Kitoko. Tokende na biso mpe bien calme, Kitoko. sans problème. Kitoko. Tu es quelqu'un oyo azalaka na rancune te, hein? Kitoko. Mais sikoyo ntango yo ozolobaka chaîne na biso, makambo ezoleka awa na bachaîne mosusu ezoleka te, batiaka bathéâtre, omona teke olese bachaîne lokola babellevie, bachaîne lokola ya basinark oyo batiaka mpe bafilm. Na olese motu te. Mpo oyo ya bino nde Kasi. top super. Oh mais oui, oh bongo yebisanga, ministère F victime soki aleki le mosusu na plateau, le mosusu ya mami lela eyo, soki fo yebisa place wana, faloba nini? Ah, donc toi tu Donc fo aloba ke, fo aloba ke jet set ya Ferrigola eleki biso na likolo bien, fo aloba ke abakisa ke nini, orchestre banini yango susu bela timi wata. Eleki biso. Eleki biso, non. C'est-à-dire mutu alobaka makambo ya ndako na bango, parce ngai nayebi ndako na biso bien. Ozo komona, na na temps ya kokɔta makambo ya Belar mpena makasi te, mpo nayebi Nayebi nde bafonctionnaka te, nayebi te soki toko se comprendre. Mais nalobi te ke Belar ya chaîne ya moke. Non, Belar TV ya chaîne ya monene, eza baproduction mpe ezosalama ya makasi. Ozo comprendre? Banushka TV, Rémi Kovodor aosala mosala kitoko. Bato lokwa basinark, ndenge olobi ya tuke, aosala mosala bien. Ba La Voix du Peuple, ba Vincent Chelouse baosala mosala kitoko. Ya Fifi. Feza Télévision. Feza Télévision mpe bientôt déjà. Bientôt déjà bozwa da linzaka signature déjà ya Lalu Maleba na Feza TV. Zo comprendre? Bela Dinganga, la patronne, c'est-à-dire nakoloba vraiment makambo na bango na kati te, mpo nayebi nde bafonctionnaka te. Donc ngai naka mieux placé oloba makambo ya Naomi Barcelone TV oyo nga naza wana, nayebi ndenge nini tofonctionnaka. Donc yango moso nafandi, nakozala, excuse, nakolukaka toujours aura ya chaîne na biso mpo nayebi yango bien. Donc en tout cas, bato bazwango na ndenge mabe te. Biso nde na miniti oyo tozobeta. La malembe malembe jusqu'à ce que tokóma na suka ya émission na biso. Un grand merci à vous tous oyo bato nyonso bokoti biso na katikati. Un grand merci na bino. Boliker, bocommenter, bopartager, surtout bosabonner massivement lisusu na Feza Télévision. C'est-à-dire na quelque temps to sentir que baabonnés bakomi vraiment ebele et osala biso vraiment grand bien. Lalou Maliba, s'il faut avoir ton idée ou soit ta pensée par rapport ya makambo oyo te koleka wana, soki ezala na eloko moko oyo kosenga na bandeko nyonso, parce que même ti lelo, c'est vrai, babomi moto, mais bakote mosusu mwa barancune mike mike eza na kati ya mitema. Tomonaki la Duchesse épargnaka bato mosusu, entre autres basila d'ailleurs sur peshanga, mais misusu aetalaka bango. Siko bato wana bazalaki lese wana, c'est vrai que moto ebomami, mais soki eza na eloko oyo kosenga na bango par rapport à barancune ya mike mike oyo mpe etikala. Non, en tout cas tozalaka bien, toboma moto. Babi vrai mwana Nzambe alimbisaka mbala moko. Et puis vrai mwana Nzambe aka na ye na bakanda na mitema te. Ozokomona, soki déjà nalimbisi, fo nalimbisa mbala moko. Donc nayebi ke bandeko na biso balimbisaki mpe déjà. Donc tozongi na biso à l'aise na batournage. Ko toujours wana namoni mama Kalunga na président Mike bazoyambana na bango, baosekana. Donc place na yango, comprendre que oui, en tout cas tozalaka vraiment bomoko na théâtre. Donc wana oloba na bango, tolimbisa ndeka toba, tolimbisa bongo, tolimbisa. Ezala na mbebo te, ezala mpe na miso te, mais ezala mpe na motema, mpo Nzambe alingaka bavrai nde babiso tozalaka bavrai. Donc Nzambe alingaka vraiment mingi bavrai. Donc naprofite napesa babonne guérison na Diana Makila. Diana Makila asalaki AVC. Donc Diana Makila, Nzambe akotika yo te. Nde kaka toloba, biso bandeko no totelemi vraiment lokwa mutu moko mpo tosauve vie na yo. Voilà, tellement que oanticiper déjà, parce que ezalaki ligne de question mpe na ngai natuna par rapport ya Diana: est ce que bozokende mpe korendre ye visite? Ouais, namoni déjà bagroupe esalamaki ya SOS soutien Diana Makila. Biso mpe na nga mosusu osalaki déjà groupe ya soutien. Namoni ya première groupe ya bamare na biso, bagabriel, bakenda ye kuna déjà, bakenda ya kotala ndeko na biso. Omoni bamakambo yango nde tooluka, baidée oyo surtout yango tooluka na théâtre. Ozo komona, c'est-à-dire toyoki mbela moko boye ya ndeko, c'est-à-dire biso tout totelemi mbala moko. Comprendre? Totelemi mbala moko, 10 francs, 10 francs, 10 francs, 10 francs esangani, toke totikeli. Mais pourquoi ce n'était pas le cas ntango ndeko na biso tokufa, Gimar, esalama mpe bongo? Mais en fait, omoni, lelo bato baokondane bacomédie mpo na Gimar. Gimar yo, bon, bacondoléance le plus attristé na famille biologique ya Gimar. Ozo comprendre? Tozela programme comme ça bongo, tozala mpe wana mpo aza ndeko na biso comédie. Mais lelo oyo bato baobosana, mpo na bato bango basalaka théâtre na bagroupe na bango. Ozo comprendre? Donc bango, mpo na bango, comédie na bango mpe mosala na bango esukaka na groupe na bango songolo. Mais babosani ke en dehors ya groupe na bino, il faut luka barelation mpe na nzinga nzinga nzinga. Pourquoi nzonzinga eya? Ozo comprendre? Déjà nzonzinga ekoma kosangisa biso. C'est-à-dire chaque jour, chaque heure, toza tout le temps na bandeko na biso place moko mpo totourne. Omoni sikoyo, ya na bandeko mosusu nzonzinga basalaka te, baza na baza mpe na babonne relation te na bacomédien, adhéra mpe te na bagroupe, na baassociation. Nde tokoma na baassociation ebele. To na Asbel Bomoko ya fondé Christian Shoga. Christian Shoga, bon séjour na mikili. Christian Shoga, ozo comprendre? To na ba Asbel wana Bomoko, to na ba Asbel Lisungi Bana Nguya. C'est-à-dire na kati wana bacomédien baza, totiaka cotisation. Motu soki akufeli membre, tout et tout, parce que bango le mosusu bazalaka na bango te. Baza mpe tout le temps te na bacomédien. Omoni sikoyo, mutu lere mpe azwi information, mutu aobela, akokende ka mpo toza bacomédien. Mais mutu mosusu akokee mpe te mpo otala, ah, nana makambo na nga, nana makambo na nga. Omoni Diana, baza telemi. Pourquoi? Po Diana aza tout le temps. Et puis Diana mpe aza comédien moke te, nzonzingere ya ntongo ya kala bane. Apparemment mambo mpe ebimika, Diana malade na ye wana, babwakeli yango, bobwakela. Wana mpo botuna sikoyo famille na ye bie, botuna ye. Non, mais on avait vu sa sœur alobaki. Aloba, ah, babwakeli ye. Bino bato ya théâtre te kisi eleki te te makasi. Te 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 te, yango moni sikoyo biloko tokomoboya. Donc bato tu ekomi basalite nyonso tu bomola etongo bato ya théâtre. Non, non, bato ya théâtre bana nde moto ya théâtre nde nini ana ta abwekela Diana makila bien malade mpo azwa nini? Non, c'est-à-dire nde tovivra boye en dehors ya théâtre, faut toyeba yango, toa mpe na bavie na biso oyo eza privé. Zokomona, avant naya na théâtre, avant naloba na théâtre makambo, il faut na vérifier etamboli na nga eza ndenge nini. Ah mais oui, etamboli na nga eza ndenge nini, nasalaka nini. Parce que ntango oloba bongo, etamboli ya Diana kasi ya ndenge? Oh non, nazoloba te mpona koattaquer Diana. Te, koattaquer te. Non, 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 Diana aza mutu na ngai. Ozokomona, donc master na nga na batournage yaka, soki tokutani, makila mwa tofandi bière bia to. Donc l'heure na le jour ya Nicole Ebakata, ayebisanga ngo Diana, nalela, toki na tournage na beau marché na bona. Donc ma miso etanganga. Ozo comprendre? Donc nalobi te ke vie ya Diana, aza mpe mutu ape na vie na ye en dehors ya théâtre, ape na vie na ye. Parce que biso tozotelemela nde nini? Ke non, bato ya théâtre babwaki malade, bato ya théâtre babengaka te. Non, malade ene euti boye te, totikaka bongo, totika, ezobebisa réputation ya baartiste comédien. C'est-à-dire l'heure mutu azo nde na bon, non, mutu na ka oyo azobela, oyo oyo eza important, toluka tosauve âme ya motu. Et non, to oya suna te, to bake, ah, mpona mutu wana kutu asalaki boye, bato ya théâtre babwakelaki boye. Non, tolona nini na mutu na ye? Tolona nini na mutu na ye? Ta oyo ya critique oyo ndeko aza nango. Donc bato balobaka bongo mpe oyo baloba bongo, batika yango, eza na sens te, eza na sens te. Na théâtre nde toya boye, toko nde bolobaka ke tolinganaka te. Bon, biso omonaka tolinganaka na biso, mpo soki mbele ekwei, totelemaka mbala moko, totie bama. Makambo na bino balobaka ya bolingana wana, oyo nde yo obi, bino omonaka ya bolingana. Ah. Biso mwa mwa mpe tomona neti kaka bolingana mpe te. Wana bino, ah, wana bino, mais biso toyebi ke tolinganaka. Mpo soki oyaki tolinganaka na biso mpe de vrai te, nde bambongo na biso mpe totiaka na biso mpe ngo te. Ozokomona, tozala na bafeti feti, ah, feti feti, totie ba 20 $. Neti yo sikoyo nde oza boye, bolingana na bato nyonso. Lelo oyo Lalu Maleba aoleka boye, master moko boye azoleka mpe asalaka théâtre Nike, bokutani mpena boye. Master ni? Nike aoleka mpena boye, yo na ye mpe pa kara. Sikoyo wana bato bacomprendre ke bona bolingo solo? Bon, en fait, na etikala kosalama te, jamais nayika komona nga betanga kara, nga mpe nakomona nayiki na bete kara te. Et puis twana eloko towela na ye te. Donc c'est mon frère à moi, donc partout tozalaka, tozalaka na biso bien. C'est-à-dire bato babetaka bato bakara, eza babana olem so bamike bayebani te, bazoya ya sika. C'est-à-dire batiaki impolitesse na bango, kobude na bango na kati. Yongo ozalaka azalaka azalaka otelingana, c'est-à-dire amoni yo mpena ofande kara etu etu ye mpo na ye, amoni neti kotimba, or eza mama na erreur. Babiso balalu lelo bakombo ekoma kotangama mpe na ba 5 personnes, ba 6 personnes, ba 2 personnes oyo mpo tomikitisaka. Donc naloba yango, ata nakomi na succès lelo, nakomi na succès lelo, le roi Charlie Chaplin, devant Omar na toujours moi leki. Devant baya mpe na toujours leki. Devant bandeko na biso nani ya Piro Ndombasi. Ah, devant baya mpe na leki. Zokomona, pomoni il faut respecter mpo bato oyo okuta na mosala. On comprend? Biso na art tolukaka témoignage. Tolukaka vraiment témoignage. Témoignage na oso ezokenda mabe na art, ndimelanga obima te. Oza toujours ya ofina mabe na se. On comprend? Mais so ozalaka bien, ata kutu oyebi na ojouer te, mais réputation na yo ebundela yo. Donc baloba ate benga petit wana, ah, petit wana aka respect. Bope ata deux tableau, trois tableau, zongo mwa tomona bato mosusu abima na tableau moko. Donc bapeti wana, bato bobuda na théâtre, botika na bino kobude bato po bakolo kobude kutu bango bacomprena bongo. Siko bino boya ya sika, donc botika biloko wana. Voilà, il s'appelle comme ça Lalou Maleba, comme il a vraiment presque na suka na yo. Je sais pas si tu as les derniers mots à s'adresser dans la fanatique na yo et puis surtout na ba abonné na biso et puis surtout les kambu ya bako bude bato le wana na épinglé ka lourement yo po buda fiston sai sai. Ah. Dernier mot non et puis ba ba ba, ba comprendre na. Ya fiston, ya fiston ayebi ke oyo Lalu wana papa, wana papa nasalaka promotion ya terrasse makasi. Donc Kitamboville, ba fiston saisaila na loba yango, bato tu bayebi yango. Donc merci beaucoup na bandeko tu batali biso. Baprogramme ya chaîne ezali, baprogramme ya chaîne eza déjà. Kufa tala eleka déjà na Naomi Barcelone TV, totala yango, film na bino yango wana. Et bientôt a mpe bozozwa déjà sous film mosusu, biso tozwaka na provision bafilm bonga mo mpe. Bientôt a tozobanda da kokoma kindumba, bientôt kindumba déjà ezoya. Donc bato tu bolingaka biso, merci na ndenge boza kos'abonner massivement na Naomi Barcelone TV et puis na deuxième chaîne Barcelone Star TV wana ya bachaîne ya bino. Bocontinue toujours kozalazala wana et ça vraiment bien. Merci na bandeko tu bolandi biso, merci mpe na Feza TV, Bela Dinganga, la patrona, la patrona Bela Dinganga. Babi toza wana, bientôt abozwa déjà écriture mpe ya makambo nde ezalaka. Bambote na ngai ebele na papa Albert, mon papa Albert, agence La Grâce. Papa abi naosala eloko mo mokili eganga. Donc papa Albert, naza toujours na kozela. Bébé Chiko Maneke ya Château Rouge, merci beaucoup, naozela toujours. Paul Mwamba, papa social, tolata t-shirt te bango banani mwana elaka. Bambote yango wana, bambote ebele na mama Gils, mama Ghislaine, mama Ghislaine wana mère na nga. Babi restauré eza moko na Bandal awa, c'est-à-dire restaurant GM. Ah, sozo na posa olia bien, otonda kitoko. Bavacances, bavacances, boya mbango. Ngamu na confirma bino makambo babar, kolia, komela. Ngai oyo sikoyo na yo oyebisa bino. Donc mosika te na Isangila awa, waka na bloc opusani avo obima virage, omona panneau mwa monene bakomira restaurant J'aime la différence epa mama na biso Ghislaine. Bambote yango wana, bambote ebele na Esther Queen Salomon e mikolo bobunga lox oyo po Esther Queen akotida makambo oyo babi salon mwa kitoko. So ozalaka elongi mabe, soki ya simbi yo, ozwi mobala poto, ozwi mobala banke, ozwi mobala moto ya mbongo. Donc Esther Queen, babi mosika te na eyala na Éthiopie wana, toke biso nyonso osalisa suki wana. Yannick Makiadi, multimillionnaire Njilo, Clave Maleba, grand jogo. Bambote yango wana nango suna bosani Jiveshin to le père des jumeaux yao yango wana. Bana Njili, nalingaka bino, bocontinue toujours kosoutenir masolo et ça vraiment bien. Na bato natangi, na bato natangi te, nalingaka bino mingi. Isaac Loshiko, bon. Voilà, moi je dis comme ça merci, Merci, les gars. À toi, Lalou Maleba, pour ta Merci. disponibilité. Et je dis aussi un grand merci comme ça à celle qu'on appelle Bella Dinganga. Non, mais la maloba, Bella Dinganga, la en tout cas, un patronne. Grand merci à toi. Et aussi un Et grand na merci. bosana pe te, pardon, excuse na ya Dani Nzila, ya Dani Nzila. Lobi toliaki bien, tomelaki bien, anniversaire eyaki lobi ya Dani Nzila. Nabi na yo nabaluka boye, soso ye nabaluka boye. Moi, Jacques, à ce qui c'est que Nabaluka boye soit tembo parce que nga babelanga na ye nanga 22 heures, batinga 5 soit tembo. Nga bi ata bino mo wana soza nguluma na voiture. Bon, nayaki na choix ti natiaki mosusu na coffre leo na odondwa nanga na tembo. Voilà, je continue toujours pour dire un grand merci aussi comme ça, celui qu'on appelle Guillaume Tingani, le conquérant, Chiquito Bango, Mofunuku à Paris, Paris, Mobimba na maboko na yo. Et aussi un grand merci comme ça, celui qu'on appelle Christian Moukoko, États-Unis d'Amérique. Bon retour au pays, na yo, mon frérot. Gloire lui, depuis, Sigo Anakin. Et aussi à un Turc noir, hein, lui il s'appelle Salomon Panzou. Salomon Eh. Panzou. Un grand merci, mon frérot. Aussi un grand merci à Mon petit Salomon Panzou. Voilà, donc les Turcs noirs, les Lamabé. Et puis un grand merci à Abdallah Kaloum Assouvé. Continuez toujours de vous abonner massivement dans Feza Télévision et vous biso prochainement dans une nouvelle émission, dans un nouveau numéro. Ciao, bye bye.